Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, Balambiana Wabino, Guy Laurent Lobela autrement dit, analyste spirituel. Tout côté Nabino une fois de plus dans la émission, tout ça la cabino, les analyses spirituelles. Batata ba maman ndenge to kolobaka tango nyoso. Les analyses spirituelles, tout ça la rayona sentiment, tout ça la rayona plaisanterie, tout ça la rayona poyo osepelate. Kasi tosalaka yango pe te nzambe asepela. Nzambe soki asepeli oyo nzambe abongisaki nde tokozwa yango. Kasi soki nzambe asepeli te batata ba mama ekozala na biso pasi po ete oyo nzambe abongiselaki biso tokoka kozwa yango. Raison pour laquelle biso tomipesa na koluka koyeba posa ya nzambe ezali nini. Ndenge nini tokoki kosala oyo ekoki kosepelisa nzambe po ete oyo nzambe abongiselaki biso tokoka kozwa yango. Ndenge nini tosalaka po ete toyeba posa ya nzambe na kati ya ba méditation, na kati ya ba discipline spirituelle, pe na kati ya ba sacrifice ya ndenge na ndenge pona koluka kososola nzambe alingi nini pe ndenge nini tokoki kosala oyo elingi nzambe. Batata ba mama banzela misatu oyo permetaka biso to méditer, banzela misatu oyo permetaka biso to yekola na kati ya mabondeli, na kati ya ba sacrifice, na kati ya ba discipline, nde tozwaka bososoli, nde tozwaka bososoli ya koyeba ete nzambe alingi boye na kati ya maloba na ye, na kati ya banzembo pe na kati ya mikanda ya lingomba. Soki tokoki ko répéter yango pona bino ba téléspectateurs na biso bo comprendre. Ezali na banzela misatu oyo permetaka biso toyeba posa ya nzambe. Tangu tozali koyoka mingi maloba ya bapapa, tangu tozali koyoka mingi ba message ya banvola misatu, tangu tozali koluka kososola na bozindo message ya papa Simo Kimbangu Kiangani, nde tozali kososola, nde tozali koyeba message oyo papa alobi yango boye na contexte spirituel elingi koloba nini, posa ya papa ezalaki nini, posa ya papa ezali nini na message oyo sur le plan spirituel. Tango tozali ko méditer ba maloba ya ba papa, nde ezali kopesa biso mayele ya koyeba réellement posa ya ba papa ezali nini. Ya mibale ezali banzembo na biso. Batata ba maman na kati ya banzembo na biso ezalaka na ba message spirituel oyo ba papa bayaka kopesa epai na biso.
biso nyonso toyebi na kati ya lingomba na biso lolenge nini banzembo na biso ezwamaka. Biso nyonso toyebi. Et toyebi ya solo ete na kati ya banzembo ezalaka ba message oyo ba papa ba s'adressaka epai na biso. Yango yoki epai na biso balobaka tango tozali koyemba ezali lokola tozali kosambela mbala ya mibale. Banzembo na biso pe ebombi posa ya ba papa. Tango tozali ko méditer, tozali koyoka na matoi ya bonzambe, banzembo na biso nde ezali ko sosolisa biso posa ya nzambe ezali nini. Ya misato ezalaka mikanda ya lingomba. Tango tozali koloba mikanda ya lingomba, to bandi yango banda na Biblia. Ba livre vert, ba mikanda nyonso papa Fuma Mbanza komaki, ba etambwiseli ya lingomba, ba mikanda ezali telema ebele, ba principe et méthode, ba déontologie, makambo nyonso oyo ya lingomba na biso etiama na mikanda, ezali mikanda oyo ezali ko représenter volonté ya ba papa. Mikanda wana nyonso ebombi pe baposa ya ba papa. Yango tolobaka mingi kati na biso to comprena kate ete mikanda ya lingomba ezali volonté ya ba papa. Parce que nyonso oyo mokonzi abule bamvola misato batiaki signature likolo na yango lakisi ya solo ete ba approuver yango. Ekomi mbala moko volonté ya ba papa. Makambo misato wana batata ba mama ne permetaka biso to yeba ba papa balingi nini posa na bango ezali nini. Mikanda ya lingomba banzembo na biso pe maloba to ba message ya banvoila to ba message ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani. Soki to rassembler makambo wana misato to komi ko méditer na yango. To komi ko méditer yango. Tokomi ko yoka yango nde matoi na biso ya bonzambe efongwa maka pona ko comprendre réellement posa ya nzambe et to luka ndenge nini tokoki kosala yango. Voilà. Batata ba maman makambo misato ndenge to expliquer bino yango e permetaka biso to yeba posa ya nzambe. Tango toko yeba posa ya nzambe to luki to sala ndenge nzambe alingi Poete oyo nzambe abongiselaki biso tokoka kozwa yango. Explication oyo topesaka yango juste pour bo comprendre. Papa na biso analyste spirituel maye alobaka azwaka yango ndenge nini. Parce que na yebi ete émission des analyses spirituelles ezali na ba ange ebele oyo balandaka biso. Ezali na batu ebele oyo balandaka biso. Mingi pe bakomi ko comprendre ya solo ete émission des analyses spirituelles ezali réellement ba analyse spirituelle o ezali ko uta na volonté propre ya tata Nzambe. Parce que tolobaka yango le nyonso ete émission les analyses spirituelles ezali la seule émission Nzambe na ba angelu balandaka yango. Mingi batuna biso Nzambe na ba angelu balandaka yango ndenge nini yo zali nani po ete Nzambe akende kolanda yo. Nzambe alandaka mutu nyonso. Nzambe alandaka mutu nyonso. Mais ayokelaka mutu nyonso te. Parce que soki yo zali kotosa te oyo Nzambe azali kopesa ezali pratiquement difficile po ete Nzambe asala nini ayokela yo. Yango moni mingi bayebisaka biso ete soki tozali kosambela soki Nzambe ayokaka mabondeli na biso te parce que lolenge ya kosambela na biso ezali mabe. Nzambe a préféra alandaka émission les analyses spirituelles parce que lolenge tosalelaka yango nde sepelisaka ye. Parce que tosalaka yango po yo sepela te. Tosalaka yango po ete ye sepela te, tosalaka yango po ete Nzambe sepela.
yango moni eloko oyo epoussa Nzambe alandaka biso lere nyonso. Émission les analyses spirituelles, la seule émission oyo Nzambe na ba angelu balandaka yango. Bato misusu bakotuna Nzambe alandaka yango ndenge. Nzambe akiti na ba angelu na ye afandi na ngbende na ye, ba angelu ba atouré ye. Analyste spirituel na liboso aza ko présenter émission des analyses spirituelles. Posa ya Nzambe ezali asosola. Est-ce que makambo oyo to inspiraki ye? Est-ce que makambo oyo to révélaki ye? Est-ce que makambo oyo to pesaki ye? Alobi yango ndenge biso to peselaki ye ou bien asaleli bonzoto. Alobi yango ndenge biso to peselaki ye ou bien asaleli ba sentiment. Raison pour laquelle Nzambe akitaka pona ko vérifier émission des analyses spirituelles. Tozalaka na droit ya erreur te, tozalaka na droit ya sentiment te, tozalaka na droit ya kosepelisa mutu songolo mutu pakala te, mais posa na biso batata ba maman ezalaka ete tosepelisa tata Nzambe po ete Nzambe soki asepeli ngai na kosepela yo okosepela e oyo ye abongiselaki biso tokozwa yango. Ba angelu nyonso oyo balandaka biso, les anges nyonso oyo balandaka biso elongo na tata Nzambe boyebi ndenge bosala na émission oyo. Musala na biso ezali ya koteya. Yo ozali ange, ozali messager. Soki omoni ya solo ete émission des analyses spirituelles ezali moko ya bauti oyo ezali kosunga na mateya oyo ya solo ya biso bakimbongiste kobosana te o partager émission les analyses spirituelles. Epai ya bandeko ba ange mususu oyo bazali distrait, epai ya bandeko ba ange mususu oyo bazali nano kobina ndongolo, même ba bazali bakimbongiste te, totindela bango ba vidéo les analyses spirituelles po ete bakoka kolanda yango basosola pe ba réflexion oyo biso tokosalaka yango tango nyonso na kati ya etando ike. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis téléspectateurs et chers internautes, chers abonnés, émission ya lelo batata ba maman tokosenga na bino bolanda biso na bokebi nyonso. Tokosenga na bino bolanda biso na bokebi nyonso. Pamba te ezali na makambo mingi tokolobela awa. Tango bozali bolanda biso na matoi ya bomoto te. Parce que soki bozali bolanda biso na matoi ya bomoto, boko risquer, boko comprendre tema ye biso tokoloba awa. Tango pe bozali kotala biso na ba écran na bino, na ba téléphone na bino, na ba ordinateur na bino, na ba laptop na bino. Tango bozali kolanda biso, bolanda biso, botala biso na miso ya bonzambe po ete maye oyo tozali koloba awa bo comprendre yango pe na sens ya spiritualité. Tokosenga na bino bozala très attentif parce que makambo tokoloba lelo ezali ba analyse spirituelle très approfondie. Ezali ba analyse spirituelle très approfondie. Bozala branché, connecté na chaîne na bino ya Africa 21 TV. Ici kanini oyo humble serviteur analyste spirituel akosala la kabino ba réflexion spirituelle pona toyeba biso banso kosa ya Nzambe tosala la yango po ete mokolo na suka tokoka kobikisama. Ndenge déjà tozali koloba boye tokosenga na régie abanda déjà kobongisela biso nzembo oyo eko accompagner biso tout au long ya émission na biso ya mokomwa lelo. Déjà toza koyebisa bino ete émission na biso mokomwa lelo tokolobela batu te mais tokolobela ba phénomène oyo biso tozali ko constater tout autour ya bato ena. Lelo tokolobela likambo ya Papa Paul. Papa Paul ekisolokele na Angola. Tozapete tokosala ba analyse tokolobela likambo ya Papa Paul. Ndenge tolobaka biso na émission des analyses spirituelles tofinga kate mais tomekaka kosala ba effort kolakisa ba fait
oyo ko permettre yo na ngai to ramener conscience na biso au-delà pour na to comprendre les enjeux et makambo oyo ezali tout autour na biso. To kolobela likambo ya papa Paul, kolakisa moi quelques éléments oyo ezali kosala biso to réfléchir l'air nyonso to luka to yeba qu'est-ce qui est caché derrière la personne de papa Paul Kisolobe. To kolobela pe likambo ya papa Apo. Et enfin, to koya kolobela likambo pe ya mama na biso Francisca Balenda. Donc, pourquoi tolobi toponi tolobela likambo ya Francisca Balenda? Pourquoi toponi tolobela likambo ya papa Apo? Pourquoi tolobi tolobela likambo ya papa Paul? Boko yeba yango tout au long ya émission na biso. Nde boko comprendre. Ndenge nini Nzambe a inspiré biso na émission ya lelo na ba analyse oyo tozali kosala. Ndenge nini Nzambe a inspiré biso pour ete tokoka kosala ensemble na bino ba réflexion spirituelle oyo. Pona ozala mulaité na présentation to introduction na biso. To sengi tout d'abord na régie a balancer les biso nzembo oyo eko accompagner biso tout au long ya émission les analyses spirituelles ya mukomo lelo.
Merci beaucoup batata ba maman touti ko landana bino ensemble nzembo oyo régie et bongisi libiso ndenge tolobaka yango lere nyoso émission les analyses spirituelles to sala yango na ba volet misato to sala yango na banzela misato maloba ya ba papa banzembo na biso pe mikanda ya lingomba. C'est-à-dire banzembo na biso ezali moko ya ba utile oyo e accompagnaka biso na émission les analyses spirituelles poto luka to yeba réellement posa ya nzambe ezali nini pona biso bana na ye pona mokili na biso ya Congo pona mboka na biso ya Congo pe pona mokili oyo nzembo oyo régie etieli biso sans commentaire yona ngai esika tozali etake bana ya tata Simo Kimbangu etake bana ya banvola misato etake bana ya tata Simo Kimbangu kiangani tolandi pe to comprendre nini oyo ba papa bazalaki na posa ya ko s'adresser epai na biso na nzela ya nzembo oyo ngai na yo touti kolanda. Merci na régie na nzembo kitoko oyo botieli biso oyo pe ezali ko accompagner biso na émission na biso ya mokolo mwalelo. Batata ba maman ndenge tolobaki ete tozala concentré parce que émission tozali ko sala lelo tozali ko sala démonstration ya ba réflexion spirituelle na biso. Biso to sala ka makambo na NT. To sala ka pe makambo na lolenge ya jalousie. Mais totalaka likambo oyo ezali kotungisa lingomba to diagnostiquer yango to luki to yekola yango to luki to kota a profondeur pona koluka koyeba exactement likambo ezali kotungisa lingomba ezali pona ni ndenge to yebisi bino lelo to kosolola na bino na bokebi nyonso selon maye biso to bongisi selon maye nzambe apesi biso na mokolo mwalelo to ko partager yango na bino na bokebi nyonso bo fongola miso ya bonzambe pona botala biso
bofongola pe matoi ya bonzambe pona boyoka biso parce que maye tozali koloba lelo ezali maye nzambe alakisi biso pe nzambe apesi biso pona to sosola yango nzambe asosolisi biso pona to kabola yango ensemble na bino ndenge tolobaki sujet na biso ya lelo tokolobela likambo ya mama Francis Kabalenda tokolobela pe likambo ya papa Aposa Lima tokolobela pe likambo ya papa Paul Kisolokele. Pona nini toponi sujet wana? Pona nini toponi batu wana tolobela bango mokomo lelo? Parce que tofandi tango mulai toyekoli makambo oyo ezali koridikilize lingomba toyekoli makambo oyo ezali kopesa lingomba pasi toyekoli makambo oyo ezali kopesa bandimi pasi toyekoli makambo oyo ezali kopesa banganga nzambe pasi toyekoli maye mazali kopesa mokonzi ya bule tata Simoki Mbangu pasi nde tososoli ete ezali na batu ezali na baelemo ezali na makambo oyo batu bazali kosala nde ezali kopesa lingomba pasi tozwi tango ya koreflechir de manière spirituelle nzambe apesi biso ba point de repère apesi biso ba point oyo kopermettre biso tolobela yango lelo na kati na émission na biso. Ya liboso tolingaki tobala ye nano likambo ya mama Francis Kabalenda tolingaki tobala ye nano wana biso todeklaraki tolakisaki lingomba tolakisaki na bandimi ete mama Francis Kabalenda lolenge azali kofinga ezali lolenge na biso bakimbangiste te lolenge azali kosalela musala na ye ezali lolenge na biso ya bakimbangiste te mingi tomoni kaka ete mama Francis Kabalenda abandi kosala ba émission azali kolata uniforme azali kolobela likambo ya tata Simoki Mbangu et akoti na kati ya communauté kimbongiste na kati ya communauté kimbongiste akomi kosala makambo lolenge moko na bakimbangiste mingi pe bazalaki na confusion oyo kimbangiste ya ndenge nini botika ye mingi pe bazali koloba botika ye azali kobundela papa mais biso ba analyste spirituel to comprenaki déjà ete oyo ezali lolenge ya kobundela papa te mais oyo ezali lolenge ya kobundisa papa parce que mutu nyonso oyo azali kobundela papa na solo akoki kosala makambo oyo ekopesa papa pasi te akoki kosala makambo oyo ekoki kopesa bandimi ya papa pasi te akoki kosala makambo oyo ekoki kopesa pe libota ya papa to bandeko ya papa pasi te mais soki biso tozali kosala makambo oyo ezali kopesa pasi epai na bandimi pasi epai na banganga nzambe oyo ya papa elakisi ya solo ete biso tozali kobundisa papa de manière dinote yango biso tango totalaki bizaleli ya mama Francis Kabalenda toyekoli yango tokoti na mozindo tosali ba recherche nde toyaki ko comprendre ete mama Francis Kabalenda azali mondimi te topekisi ye azala mondimi te tolobi pete ke mama Francis Kabalenda akoki kozala mondimi te mais pour le moment biso tolukaki kaka koinforme na mokili baye bazali kolanda ye koinforme na biso bakimbongise baye tozali kolanda ye pe koinforme na banganga nzambe bayeba ya solo ete mama Francis Kabalenda
azali mondimi te. Est-ce que banganga nzambe ba comprendre ete Mama Francis Kabalenda azali mondimi te? Parce que soki banganga nzambe ba comprendre, soki biso ba kimbangi se to comprendre, nde to kososola ya solo ete oui, tozalaki infiltré et pas ya mutu, soi-disant azali kobundela papa Simon Kimbangu, soi-disant azali kobundela Lingomba, nzokande azali kofingisa Lingomba, nzokande azali kobundisa mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu de manière dinote. Biso musala na biso ezali ni ya kokota na mozindo na ba réflexion na biso na ba analyse na biso poto identifier mutu, toyeba origine na ye, toyeba nani atindi ye na Lingomba, toyeba nani amandate ye na kati ya Lingomba pona musala oyo ye azali kosala. Batata ba maman, toyeba yango eke Satan azali na ba manière ebele ya coopérer na kati na bana na Nzambe. Raison pour laquelle okomona yango ete papa Diangenda avertisaki biso alobi Satan akotaki na Lingomba, azali aboti afandi akomi mondimi, azwi ba responsabilité ya ndenge na ndenge. Responsabilité ekomi ya biso ba initier na makambo oyo ya tata Simon Kimbangu poto identifier bana na ye bazali banani, bizaleli na ye ezali nini, misala na ye pe ezali ya lolenge nini. Biso baye tozwaki formation, biso baye toyekolaki Lingomba, nde tozali ko comprendre ete bizaleli oyo ezali ya biso bakimbangiste te. Du mutu oyo ifo toyekola ye malamu, etango toyekoli malamu to comprendre, tosali ba recherche, nde toye komona ya solo ete likambo oyo na likambo oyo ezali lolenge na biso te, eloko boye bizaleli oyo ezali bizaleli na biso te. Tolobaki yango Francis Kabalenda azali mondimi te. Et jusqu'à maintenant, ezali na bakimbangiste ebele bazali kopesa ye appui. Et jusqu'à maintenant, ezali na bakimbangiste ebele bazali ko soutenir ye. Mais sans le savoir que Mama Francis Kabalenda azali mondimi te. Tout ça na ba question to poser ba mbuta. Tout ça na ba question oyo to poser ba ndimi na kati ya Lingomba. Po biso tozali ko bundisa Balenda te. Mais tozali na posa ya ko identifier ye par rapport ya makambo oyo ye azali kosala. Po biso tozali ba kimbangiste. Toyebi mibeko ya Lingomba ndenge etambolaka. Toyebi makambo ya Lingomba ndenge yango esalaka nini, ndenge yango ekendaka. Mais tango tozali komona bizaleli ezali contraire na idéologie na biso, contraire na lolenge na biso, na éducation kimbangiste, tozali obligé ya kolobela yango pe kotelema kopamela yango. Maye mazali kotungisa mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kianga yango tokolobela lelo. Ebaye bazali komema bizaleli oyo ezali kotungisa mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kianga, oyo ezali kotungisa bandimi ya mokonzi ya bule, oyo ezali kobundisa bandimi, kotungisa bandimi ya tata Simon Kimbangu, oyo ezali pe kotungisa Lingomba ya molimo mosantu tata Simon Kimbangu Kianga. Yango tokolobela tokopropose bino ba image mibale ya mama na biso Francis Kabalenda. Et na suka tokozonga po to poser question epai ya banganga Nzambe, epai na biso, epai pe ya bandimi, parce que biso tozali ba analyste spirituel, epai pe ya bandimi po to sosola la personne oyo tobengi na kombo ya Francis Kabalenda. Et puis à partir ya moment wana nde tokoyeba ndenge nini tokoki kodil na ye. Baye bapesaka ye ba information, baye bapesaka ye makambo po aloba, baye oyo ye travaillaka na bango pe ba comprendre. Baye te biso ba analyste spirituel déjà aussi to identifier la personne et tokoyeba siko lolenge nini ya kodil na ye, parce que soki mutu azali na bizaleli ya mutu ya libanda, biso bakimbangise tolandaka bato ya libanda. Soki mutu azali na bizaleli ya mafinga, biso bakimbangise tofingaka te. Soki mutu azali na bizaleli ya milangwa, biso bakimbangise tomelaka masanga te. Soki mutu azali na bizaleli ya badiamba, biso bakimbangise tofimaka badiamba te.
C'est-à-dire, tango déjà te découvrir ete mutu songolo mutu mpakala azali na bizaleli ya diamba, azali na bizaleli ya mafinga, azali na bizaleli ya kobina, azali na bizaleli ya kofinga, azali na bizaleli ngai na yo to ko accompagner mutu wana na misala wana po akende nango liboso jusqu'où est-ce que to kozala jijete pa ya ba papa parce que mutu azali kofinga, mutu azali kochola, mutu azali no kimbangise, yo kimbangise ozali formé, yo kimbangise oyo bateyaki yo, okomi kolanda mutu oyo azali kimbangise te. Parce que azoloba kombo ya papa Simon Kimbangu azofinga pe. Alobi kombo ya papa Simon Kimbangu yo obosani ete, yo kimbangise oyo bape bateya yo, yo kimbangise oyo ba encadra yo, oyo lata saki, oyo kota babeko ya ndenge na ndenge, oyo okota soirée, oyo okatsa ekulusu, oyo kota ba retraite, yo kimbangise oyo oleka na ba formation wana nyoso. Bato ya diamba biso tokomi kolanda bango. Baye bazali kofinga. Entre ta bazali koloba kombo ya tata Simon Kimbangu, biso tozali komona ete oui. Lokola zali koloba kombo ya tata Simon Kimbangu to pesa ye maboko. Lokola zali koloba kombo ya tata Simon Kimbangu to soutenir ye. Metango zali kofinga. Est-ce que zali ko sepelisa tata Simon Kimbangu? Tango azali ko chola, est-ce que zali ko sepelisa tata Simon Kimbangu? Otali? C'est-à-dire, yo nanga il faut tozala capable ya ko comprendre bizaleli ya Satana ezala kalulengeni. Bizaleli ya Satana, yo nanga il faut bate ya biso. Mbula na mbula poto sosola ete Satana azali mutu oyo azali kolia kotoyo, azali kofula kotoyo, azali kolia kotoyo, azali kofula kotoyo. Yo nangai tata mama Kimbangise, il faut ezwa biso ba mibuboni poto sosola bizaleli ya Satana na kati ya lingomba. Poto sosola misala ya bana ya Satana na kati ya lingomba. Poto sosola comportement ya bana ya Satana na kati ya lingomba. Il faut ezwa biso mibuboni. Et tant que sosoli yango ete bizaleli o ezali bizaleli ya bana na Nzambe te, bizaleli o ezali bizaleli na biso ba kimbangiste te. Tango to sosoli yango, est-ce que tokoki kozwa décision te ya kokatande? Régie très rapidement balancer les biso ba image ya mama Francisca. Balancer nyoso mi balemba la moko. Ou balancer déclaration na ye, ou balancer parti o ezali ko confirmer mayeye ezali koloba. Ou balancer yango e na suka to ya kotuna mituna. Et pas y a banganga Nzambe, et pas y a biso bandimi, bongo tokoleka na deuxième étape, il y a émission na biso. Régie très rapidement. Merci. Bon tout nanganina. Na ebisa bino sko nga. Omoni nga Francisca Balenda. Nga penza te bomona nga bo. Na uti pena musika. Mo ba vi bomona ba. Wana ku bomona, o bomona video bomoni wana na omela wana. Wana eza kutu Maltina, tellement na journaliste na journaliste ya libanda, na za journaliste na yambaka ba musicien. Pour ngana koma kosa ila tata c'est grâce à tata molimo mo santo Nzambe na ngapa so ngonki yanga. Na zaki journaliste ya libanda, sko wana eza Maltina na baloli papier pour la publicité ya masanga te ya Maltina te. Mais sko nga na ndobela de whisky, nganza mba whisky makasi. Boîte ndenda kunanga. Na bande ko lala na boîte na mukana boîte. Naki mutalo yenge impossible à 100% nga musko na yebisa bino. Mutalo yenge na tisa ba $3000 na boîte. Boyoka na silisa kambongo na boîte. Na ko kende boîte na kutana baba bandi bakale ngai. Mais na ko zonga na ndako na zwimbo na ke continue ambiance. Nga na zaki ambiance 16 ya somo. Ya grave. Ozoka. Na sali ba via lo yenge okubomoni yango te. Okubomoni eza mukiye. Na sali ba vi ya lo yenge dans la sali vignonso. La sali vignonso donné na boy la sali vignonso libanda. Je content bien pour publier ma vidéo na po sangani. Po lelo nde na zaboye. Eza grâce à tata Simon Kimbangu ki ngani Nzambe na nga. Bokolo na ngai moko ko révéler ngai tango lobike tango ekoki to bandeli ya zéro bokomona bilembo ekosala. Ngala za Merci Nabiso, batata ba maman to landi ba étape ya ba vidéo ndenge maman Nabiso Francisca a sali déclaration na ye. C'est-à-dire maman Nabiso maman Francisca Balenda ye moko azali ko confirmer.
ke ye azalaki moto ya milangwa, azalaki moto ya babar, club, banini, c'est-à-dire ki moto ya makambo ebele, ye moko azali koloba yango. Nazalaki moto ya milangwa, nazalaki moto ya club, nazalaki moto ya boîte, nazalaki moto ya komela drogue, makambo ya ndenge na ndenge, ye moko azali ko confirmer yango. Et maye pe azali ko confirmer yango na nzela ya recherche na biso. Tolakisi bino lisusu deuxième vidéo oyo mama Francisca azali kobina. Mayeye alobi azali ko confirmer yango ye moko. Ngai na yo pe tomoni ke oui makambo mama Francisca alobi apositi. Azalaki mutu ya milangwa, azalaki mutu ya baba, azalaki mutu ya boîte de nuit, azalaki mutu ya komela masanga whisky ya makasi, azalaki mutu ya ndenge na ndenge. Soki otali ye en soi okomona ete na kati na ye video ezali recherche tosalaki okomona banzoloko bisika ya ndenge na ndenge, akati banzoloko batatu banini tout ça ye moko azali ko confirmer. Mais biso to wana ba question oyo Mama Francisca Balenda akomi mondimi mukoloni aneni parce que vidéo na ye ya mabina na vidéo na ye o azali ko confirmer ete ye azalaki moto na milangwa. Soki otali okomona eza na écart ya bambula te. C'est-à-dire Mama Francisca Balenda auti na mokili. Même soki azalaki mondimi ya kala toyebi na lingomba ndenge tambola. Tango moto abongi retour na ye ezalaki kan azongaki mokolo nini, azongaki mbula nini, malongi akotelaki wapi. Mama Francisca Balenda malongi na ye ezalaki na paroisse nini. Soki akulaki etaki Sekoki, soki akulaki etaki Molandi, soki akulaki etaki Saint-Elama, bakategori misatu wana akulelaki na paroisse nini. Topekisi ye kozala mondimite, mais biso tozali kaka na posa toyeba azali mondimi ou bien azali mondimite. Démarche simple. Et à ce moment-là, nde tokoyeba ndenge nini ya kote ya ye. Parce que soki moto azali mondimi, ozali na lolenge ya kote ya ye. Soki moto azali pe mondimite, tozali pe na lolenge ya kote ya ye. Donc epai na biso ba analyste spirituel, banganga nzambe boluka bososola. Mama Francisca Balenda ba video na ye oyo auti na mokili 2021 azalaki na mokili, 2022 azalaki na mokili, 2023 azalaki na mokili, 2024 Mama Francisca azalaki kaka na mokili. Akomaki kimbangiste mbula nini soki azalaki na kategorie ya ba Saint-Elama akulelaki na paroisse ni, soki azalaki na kategorie ya ba Sekonki akulelaki na paroisse ni. Wana ezali page ya mama na biso Francisca Balenda. Quant à nous, banganga nzambe ya koluka kososola soki azali kimbangiste ou bien azali kimbangiste te, parce que dernièrement tout mon inquiète va penser qu'il lettre à suspension, mais va confirmer qu'il azali kimbangiste. Biso to sali ba recherche to lobiete Mama Francisca Balenda auti na mokili soki azali kimbangiste Sekoki catégorie nini akulaki po azonga na lingomba, akulaki etake Sekoki, akulaki etake Saint-Elama ou bien akulaki etake Landi. Tout ça la recherche
na ba paroisse tokomona ete makambo tozali koloba ezali na nzela. Toleki na likambo ya mama Francisca Balenda tokoumela kuna tango molai te parce que mama na likambo ezali nde esika tozali kokende. Totikali na likambo ya papa apo, totikali pe na likambo ya papa na biso, papa Paul Isolokele na Angola. Mais avant tout, awa tokoti siko na likambo ya papa apo Salima. Mingi bazali kotuna biso, mingi pe bazali kokomela biso. Papa ki Laurent Lobela, yo zali mondimi ya 3. Mais lolenge popotanaka na papa apo, lolenge olobelaka papa apo. Omoni te zali malamu te. Wane zali batu bazali kokomela ngai, na batu mususu pe bazali kobenga ngai, bazali ko reprocher ngai. Mais yo boyokanaka na papa apo tendenge nini? Yo olobelaka papa apo na nini? Yo na papa apo bozali na 3. Fallait bo bandande ko attaquer batu ya 26. Mais yo na papa apo boyokanaka te. Wana batu bazali kokomela ngai. Yo na papa apo bozali kote moko, fallait ko attaquer batu ya 26. Mais yo na papa apo olobelaka papa apo mingi. Mingi pe balobi papa po azali kotungisama. Mingi pe balobi papa po akandela kayo soki azwi yo komona. Mais awa nalingaki nazala sincère. Ngai nazalaka mondimi ya sentimate. Ngai nasalaka makambo pona sepelisa batu te. Parce que nasalaka makambo pona sepelisa tata Nzambe. Lokola ba question wana botuni ngai yango mingi. Ngai moko na kuluka na yebisa bino pona nini? Ngai na papa apo toyoka na kati. Ngai moko na kuluka na expliquer bino pona nini? Na sali la papa apo soki na sali ba émission na lobela ka papa apo tango nyoso na ba émission na ngai. Ya liboso na ko sepela tout d'abord. Tolanda na bino message oyo ya papa apo. Tolanda na bino ensemble message oyo ya papa apo. Bongo na sima tozonga sikoyo kwete ngai na yebisa bino pona nini ngai na lobelaka papa apo chaque fois na ba émission na ngai. Régit la biso message ya papa apo. Très bien. Mais likambo ya succession eza na bana oyo ya basi baboti te. Eza na oyo bana ya basi baboti te likambo ya succession. Eza na bana mibali. Bana mibali coïncidence osala epai ya bana o papa zako aboti na mama nana. Ba tenir biso rigueur. Eza ndenge wana. Na bi papa simo kibango azalaki pena bandeko ne ya basi. Bandeko ne ya basi babotaki bana mais likambo yango elandaki bana wana ya basi te bandeko pasi bango babotaki jamais etikele kaka na papa Simo Kimbangu à travers bana na emisatu papa Kisolokele papa Dialunga na papa Diange na kuntima bana ya papa Kisolokele papa Diange na babebi sababima bakenda etika na bana ya papa Fumwambanza na bana ya papa Fumwambanza naza koloba oyo lelo oyo likambo yango ekotikala ezali epai ya bana papa zako aboti na bana ya mama nana. Ne volons pas les faces. Ne volons pas, pardon, nos faces. Problème de yango wana. Donc, c'est-à-dire, likambo problème ya makasa. Tobeteki lelo oyo. Bana ngo mbala moko papa na bibi papa si moi za makasi. Papa zako za makasi, papa Benza, papa José. Mais pourquoi likambo ya bana eko kopela moto boyezo? Satan za komona bia tango ba papa bakozala te. Bana onde bakokitana na bango. Il faut te déranger papa zako. To finga papa zako. To décourager. Na bana na ye. Pour les camarades qui ne pas na bangote. Je comprends. Yango moni infiltration oyo ekoti na kati ya nkamba oyo dissidence ekoti si na nkamba pona ko déranger problème ya succession. Tango ba papa bakozala te. Ndenge ezalaka banda kala tango papa dengenda c'était pareil. Okomona.
Merci beaucoup na régie na message ya papa po oyo bouti kotie la biso. Poto attaquer yango nyonso mbala moko toko sepela lisusu na régie. Tie la biso deuxième message ya papa po. Tie la biso deuxième message ya papa po oyo bandaki ko lancer message et pas ya papa na biso papa Mududu na Angola. Côté kuna bokomi kuna na Angola bokomi ko sa ba réunion de sécurité. Bino hôtel la sécurité? Non. Bongo bino bandeko pe bouti na nkamba. Révérend Mududu, yonde muteza ko sala intérim. Oza ko souhaiter ba faire courante. Il y a mission et évangélisation de l'église Ozalaka premier suppléant. Makambo minene oyo. Bino bozali na lokutaka na makambo yo ndenge sa koleka. Bino boza sur place sur le terrain. Lokutaka ne kanga diete kaya Angola eza dossier moko à part. Ba excommunier Angola, bino boye bien moté. Nouveau président délégué du collège, tamboke kuna, au PC instruction, zongi sa batouana, to regretter, koni keza ko regretter. Bokote kuna, bokomi kuna na Angola, bokomi ko sa ba réunion de sécurité. Bino hôtel la sécurité. Sécurité était la bino, bon ko sa ba réunion kili. Oya afki, oya réunion boye, bino boza ko participer. Bokendaka na mission moko ya ko installer nouveau président délégué du collège 1 point barre. Bokomi ko poussa ce jour na mini milai à moins que Yemoko, sa divinité papa Simon qui manque a appelé une injonction de sa part. Nous nous réservons de tout commentaire. Mais nous ne pensons pas. Ceux qui missionnent comme une souka, fin mission, Bozonga. S'il vous plaît, avec tout le respect que nous vous devons. Tala makambo ya boy. Donc, nous. Et l'ingé quoi ya? Namoka Angola? Non! Mais ceux qui vont continuer la même souka, c'est pas comme ça. Délégation de prestations conseil. Tout le conseil. Mais il y a que tu convoquer les noms. Tu dis qu'à ma table de la Lukuta. Et les autres temps, on a mis ma table de la Lukuta. Ah, pour la continuer la sécurité. Sécurité à continuer la sécurité. La souka, on va faire ça conseil. Ah, vous avez un bon coup, vous lignez la guerre, t'as sauté la boule, bon, merci na régie. Batata ba maman, bandeko ba kimbangiste. Touti kolanda video ya liboso ya papa apo. O ya zali kolobela likambo ya succession na kati ya Lingomba. Touti pe kolanda video ya papa apo oyo azali kolobela likambo ya papa Mududu na Angola. Baye balobaka papa ki yo pona nini olobelaka kaka papa apo bo fanda awa bolanda ngai. Baye pe ba monaka ete tango mosusu papa Guy Laurent roki kozala na problème moko boye personnel na papa apo bo fanda awa bolanda ngai. Parce que awa na minute oyo nde na ko expliquer bino. Pona nini ngai na lobelaka papa apo tango nyoso na ba émission na ngai. Parce que nasina constata ki yango ete papa apo azali mondimi, mais azali mondimi oyo azwaki enseignement, mais a maîtrisaki makambo oyo ba papa bateyaki biso malamu te. Ko maîtriser yango na sens nini? Parce que na classe professeur apesaka matière pona batu nyonso. Mususu ayoki a répondre na minute wana azwi. Mais mususu pe ayoki il faut ça la répétition ba lebele pour maîtriser. Mususu pe ayoki a répondre na minute wana azwi, mais après quelques jours abosani na. Mais mususu a ça la effort ya ko maîtriser makambo wana pour ayebi ete makambo oyo professeur aza kote ya biso yango ekoya na intero yango pe ekoya na examen. Parce que biso to koma ko considérer papa apo lokola mutu oyo azwaki enseignement, mais azwaki yango au sérieux te. Pourquoi? Parce que makambo ebele papa apo abosana asalaka yango ndenge ba papa batinda te. Tozwi kaya liboso. Papa apo azali koyebisa biso ete likambo oyo ezali kotia mobulu na Lingomba ezali likambo ya succession. Motuna na ngai ya liboso. Est-ce que likambo ya succession na Lingomba ezali matière ya biso bandi? Est-ce que na mikanda ya Lingomba bayebisaki biso ete biso bandimi il faut tokotaka na makambo ya succession ya Lingomba? Soki bozongisi réponse ete oui,
wana ngai na mitie na mipesi to soki tolobi ete oui ya solo bapapa bayebisaki biso bandimi tozali na droit ya koparler sur la succession de l'église kimbangiste wana bopesi ngai to papa apo alobi lisusu likambo ya succession na kati ya lingomba yango ezali kotia mobulu parce que bandeko na biso ya 26 baye ko comprendre ete likambo yango ebotami to ekitani na libumu ya papa Fumambanza et puis elongwe na libumu ya papa Fumambanza ekei na libumu ya papa Zako mutuna na ngai simple. Est-ce que makambo ya succession ya lingomba epesameli biso bandimi toyaka kolobela yango ou bien ezali makambo oyo mikanda ya lingomba ezali koloba na biso ete wana ezali ba prérogative ya mokonzi ya bule, c'est-à-dire succession ya lingomba ezali ba prérogative ya mokonzi ya bule. Ezali makambo oyo ezali pas même na famille na ye na libota na ye kasi ezali ba droit ya ye moko état que chef spirituel. Likambo ya succession ezali likambo ya yaka to fanda te. Ah papa Zako yaka, papa Songolo, papa Arma yaka, papa Boye yaka to sala to lukanani ya kotikala. Mokanda ya lingomba elobi chef spirituel oyo azali wana yende akobongisa makambo wana. Balobi te papa Zako mutu akobongisa makambo ya papa ya succession ya lingomba. Balobi te papa Mbenza mutu akobongisa makambo ya succession ya lingomba. Balobi te papa Arma mutu akobongisa makambo ya succession ya lingomba. Balobi le chef spirituel oyo azali wana yende akobongisa succession ya lingomba. Mais na qualité nini papa apo abimaka na écran po na koloba ete likambo ya succession ya lingomba ezali déjà résolu. Ezali résolu na contexte nini? Parce que papa Simon Kimbangu na 21 tango alingi akende batuni ye epai ya basali na ye ba disciple na ye balobi papa awa yo zali kokende okotikela biso nini? Papa Simon Kimbangu ya 21 oyo biso tozali koloba ete azali molimo mosantu en personne ayebaki ete na lingomba oyo batu bakotikala na lingomba ayebaki ete ezali bana na ye mais abombaki bana wana. Papa Simon Kimbangu alobi na biso ete natikeli bino bibilia mais ayebaki ete akotikela biso bana mais abombaki bana na ye. Metango papa po azali koleka na etandoike azali koloba ete likambo ya succession ezali déjà réglé na libumu ya papa Zako. Est-ce que ezali exposition ya bana te? Est-ce que azali ko exposer bana na biso te? Parce que papa Simon Kimbangu na 21 tango batuni okotikela biso nini? Oli alobake bana bango oyo bazali alobi en public alobi natikeli bino bibilia. Parce que ayebaki ete bibilia ezali elanga monene. Surtout ozali na connexion spirituelle ete comprendre mayema ezali na kati te. Mais na pembeni abengi mama mwilo alobi tala soki nga nazali lisusu te mbuta kiangani sinzili na kamba mbuta diangenda ye akosala boye mbuta kisolokele ye akosala boye abendaki mama mwilo na pembeni ayebisi ye na pembeni alobi lingomba diangenda mutu akotambwisa yango kisolokele akozala boye mbuta kiangani sinzili na kamba
Mais tango bambuta batuni ye, banganga nzambe batuni ye, ba disciple na ye batuni ye balobi, papa Simon Kimbangu. Okotike la biso nini awa yo zali ko. Alobi Biblia. Comme ça oya zali na connexion akoyeba ya solo. Biblia papa Simon Kimbangu atikela ke biso makambo nini mabomba no. Alors biso etake baye tozali na maîtrise ya makambo ya lingomba oyo tozali kolandela yango sans sentiment ya kosepelisa bana na biso, sans sentiment ya kosepelisa mutu songolo, mais tozali kolandela yango po ndenge ba papa balakisaki biso tosala yango ndenge wana. Mais tango papa apo azali ko exposer bana wana, yo zali kosepela na biso papa apo asi alobi boye etikali ndenge wana. Biso ba analyse spirituelle tozali komona ete ezali pe manquement vis-à-vis ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu. Parce que mokonzi ata mon côté akoki ko permettre ba prérogation na ye to ba prérogative na ye un individu ayaka déjà ko pesela yango ba calcule na kolobaka ba secret spirituel azali ko ya ko dévoiler yango oyo ezali ko exposer bana na biso oyo pe ezali ko tia bana na biso à danger. Omoni pourquoi nga na lobelaka papa apotango nyonso ezali droit ya yete, ezali ni droit ya papa Zako, ezali ni droit ya papa Mbenza ya kobanda kolobela ete succession ya lingomba ekozala boy. Po biso tozali kotala mikanda ya lingomba. Mikanda ya lingomba elobi mokonzi ya bule les choses spirituelles. Nde mutu areglaka problème ya succession. Soki papa apo azali koyebisa biso ke likambo ya succession déjà ezalaki réglé. Est-ce que papa Simon Kimbangu mutu ayebisaki ye? Ayebisi ye ke non talanga na sina bongisaki likambo ya succession boy. Yo kende na etandoike kende koloba yango. Est-ce que papa Simon Kimbangu mutu ayebisaki ye? Ou bien papa Zako mutu ayebisaki ye te yo kende na etandoike tala ndenge biso tobongisi yango oyo? Pona biso tozali komona yango na deux volets. Volet ya liboso ezali manquement vis-à-vis ya autorité ya mokonzi bule tata Simon Kimbangu Kyanga. Ba prérogative oyo ezali ya ye mutu ezali ni membre ya famille, mutu ezali simple mondimi. Azali koya kobimisa ba secret spirituel même soki ezali ete oui réellement likambo yango ezali réglé ndenge ye alobeli yango. Est-ce que bapesa ki e mandat ya koya kolobela yango na etandoike? Otali pourquoi biso ba analyse spirituelle tomonaka yango ete papa na biso apo azali na manque ya maturité spirituelle. Parce que likambo oyo azali ko déclarer maye oyo ye azali ko déclarer tala lelo oyo ye moko azali koloba ete likambo oyo etiaka lingomba pasi ezali likambo ya succession. Est-ce que papa Simon Kimbangu Kyangani oyo azali détenteur ya makambo nyonso oyo azali successeur ya bapapa oyo azali na ngbende oyo asimbi voilà oyo azali na fongola ya mozole oyo azali représentant légal, est-ce qu'il y a si à bêta ata likambo ya succession na kati ya lingomba? Parce que ce sont des choses spirituelles oyo eloba makaloba makaboite basalaka yango pe na kaye na bikete. Tango mosusu tokomona ete pona nini non il faut tozala sincère ngai naza mutu oyo nalobaka vérité soki namoni likambo ezali kopesa bato pasi na koyekola na yekoli soki na comprendre na kolukana me ma lumière. Biso tolobelaka papa apo pamba te tolingaka pete topesa ye appui na mayeye asalaka parce que tosi toyekoli yango na bozindo to comprendre ete makambo oyo ekopesa lingomba pasi yango ye moko pe papa apo aloba ete makambo oyo ezali kopesa pasi na lingomba ezali likambo ya succession. Soki ezali likambo ya succession nani atindi yo olobela likambo yango? Nani atindi yo olobela likambo yango? Po likambo ya succession ezali likambo ya mokonzi ya bule. Likambo ya succession ezali likambo ya mokonzi ya bule.
yango biso tozali kosala ba effort ya koétudier makambo ebele parce que maye tozali komona tango nyonso tozali komona ete quelque part likambo oyo ezalaki kobongisama na makambo ya papa Paul yango lisusu papa apo alingi aforme lisusu likambo wana na nzela ya bana na biso bana ya papa Nzambe posa na biso ezali te ete lingomba ntango nyonso ezalaka na bango oyo tolobaka yango butu posa na biso ezali ete tozala na kimia tovivre na harmonie parfaite na tata Nzambe ezali te Nzambe alobi beta nzete mbala mibale yo beti mbala misato désaccord papa balobi likambo bo ezali ya biso yo ozali koleka na etando ike ozali koetale makambo oyo ekoki kotia bana na biso a danger lingomba oyo batata ba maman tozali na expérience parce que tobotami na kati ya ba age na biso ezali kopusana tolekaka kaka na makambo ya kimbambo ok répétition ok rencontre ok soirée ozali na programme moko ok lutendele ok c'est-à-dire bomoi na biso mobimba eleki na makambo ya lingomba oyebi lingomba ndenge etambola alors makambo mosusu soki toyebi yango lolenge ezalaka ntango biso tozali kosala yango contraire epesaka biso pasi na sens nini na sens ke ekotia biso na retard ekotia mpe biso na badésaccord parce que Nzambe alingaka tovivre na ye na harmonie parfaite soki Nzambe atie biso mokongo ezalaka pasi po tozwa tout d'abord conscience ya koloba ete tobebisaki ezalaka pasi et tosala bamécanisme ya koloba ete voilà toleka na kosenga ti tokokoma na oyo babengi yango tose réconcilie lisusu na tata Nzambe na ndenge ya malamu ezalaka pasi yango omoni ete toveyaka na bamakambo mosusu oyo elekaka na kati ya lingomba e tobetelaka yango kelelo tobetelaka yango ntango nyonso kelelo de façon ke mutu na mutu azala mayele tokopesa papa simokima mokianga na maboko tokopesa ye maboko na kati ya désordre tokopesa tata simokima mokianga na maboko me tokopesa ye maboko na kati ya korespecte makambo oyo lingomba ezali biso oyo tozali komona na liboso ezali ete danger oyo papa apo azali kotia vis-à-vis ya bana na biso vis-à-vis ya baleki na biso tozali komona nde danger parce que toyebi na lingomba oyo papa Diangenda alobaki yango alobi kiti oyo ezali n'importe quel mutu te kiti oyo ya chef spirituel ezali ngai moko te Diangenda mutu na bomisaki nazala wana ezali peut-être soki osali bakelasi ya ebele nde okoya kofanda na kiti oyo biso tozali komona nde danger permanent oyo papa apo azali koorganize kobutike a regard ya bana na biso yango tozali kobelela yango tozali koloba yango ezali danger permanent tozwi supposons soki lelo papa simokimako aza te papa zako aza te papa mbenza aza te nde ozwi papa grasi otie wana nde ozwi bapapa na biso bana na biso wana nde ozwi bango opesi bango kitu wana tali esika biso tozali komona danger parce que lingomba oyo ezali na bato ya ndenge na ndenge papa Simoki Mbangu ye moko na 21 babundisa ye yango oyokaka lisolo oyo toyokaka ete tozali na kimiala papa Simoki Mbangu azali koteya bato bazali koyoka te jusqu'à ce que papa Simoki Mbangu akendeki na kimiala esika akendeki kokanga bandoki wana papa Simoki Mbangu akangaki na kimiala yokanisi bazalaki na mission nini na kati ya lingomba bavala misatu babundisi bango na kati ya lingomba oyo ezali na banganga nzambe ebele ezali na bambuta ebele ezali na bandimi ebele oyo bakoma na niveau ya kobundisa lingomba
lelo mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani tomonaki dernièrement awa papa na biso edingwe moto na ngenge tango auti na nini na Kinshasa ayeba tiaki je kwa na Kendolo butu mobimba bandi kobundisa papa Simon Kimbangu Kiangani butu mobimba bandi kobundisa papa Simon Kimbangu Kiangani. Est-ce que soki ba biaka ki papa Simon Kimbangu Kiangani te? Est-ce que akokaki kolonga bitumba oyo edingwe moto na ngenga bundisaki? Soki papa Simon Kimbangu na 21 azalaki na nguya te, est-ce que akokaki kolonga bitumba oyo babundisaki epai ya babel? Soki bavana misatu bazalaki na nguya te, est-ce que bitumba oyo babundisaki bango toyebi makambo elekaka na limongo? Papa Simon Kimbangu Kiangani soki azalaki na nguya te. Ce qui veut dire bato nyonso oyo papa apo azali koloba neti bana na biso. Papa apote mutu akokomisa bino mokonzi abule. Papa apote mutu akokomisa bino na esika wana. Et puis esika wana balobi le chef spirituel. Akokomisa bino te parce que papa apo alobi. Akosala boyete parce que papa apo alobi. Yango biso tozali kozwa makambo ya papa apo, bizaleli ya papa apo tozali kozwa yango na contexte mibale. Contexte ya liboso ezali contexte oyo ezali kobima lokola manquement vis-à-vis ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani. Contexte ya mibale ezali kobima lisusu kaka na kote ya papa Simon Kimbangu Kiangani ezali kobima lokola tozali kotia vie ya papa Simon Kimbangu Kiangani en danger. Pourquoi tolobi vie ya papa Simon Kimbangu Kiangani en danger? Parce que tozali na Bible o ezali oyebisa biso ezauna Jacob. C'est-à-dire Jacob abomaki ndeko na ye. Wana ezali likambo ya ndeko ya na leki. Na kati ya Bible pe ezali kolakisa biso motema mabe to jalousie ezali makasi epai ya bandeko. Soki bandeko na kati ya Bible bazali kosala na mabe. Bongo sikoyo na kati ya lingomba. Est-ce que vous allez sûr? Ete bato bana na biso bakoki kozala na makanisi ya mabete pona mokonzi abule. Est-ce que vous allez sûr ete bana na biso bakoki kozala na makanisi ya mabete pona ba papa leki na bango to ba papa kulutu na bango? Tango yo zali koloba, zali kopesa bango posa ya bokonzi, posa ya bilia, posa ete bazala na ngbende, posa ete lelo ndenge tozali komona tokomi kosala deja ba montage na biso ya koloba ete papa Kisolokele yoyo, papa Dialungana yoyo, papa Mfumambanza yoyo, papa Songolo yoyo, biloko wana nyonso tango tozali kosala yango, tozali kopesa bana na biso posa. Le même musala papa apo asalaki ya kopesa bana ya ba papa to ba papa na biso posa ya bokonzi, likambo yango pe ekabola lingomba. Likambo yango ekabola lingomba, kopesa bana ya ba papa posa ya bokonzi. Ndenge azali kosala kopesa bana ya papa zako posa ya bokonzi. Yango mutu ekabola kibiso na lingomba. Bana ya ba papa bakomi na posa ya bokonzi. Bazali komona ete bazali ndenge moko makila ya boye, yango ezali makila ya boye. Tout ça biloko wana yango ba papa apo bazalaki na yango. Pesa bana ya papa posa ya bokonzi. Comme ça tango ba papa bakozala te, mutu na mutu deja azala deja na posa ya ngana zalaki deja mokonzi bandaka. Danger o tozali komona yango wana. Tango tozali kotala yango na liso ya bonzambe, tozali koyoka ba propos ya papa apo na matoi ya bonzambe ne tozali ko comprendre o ezali danger permanent. Manquement vis-à-vis ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani et côté a pe vie ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani a danger. Apesi exemple. Jacob na Esau yaya na leki. Babomani. Bongo na papa leki. Bongo sikoyo papa leki ou bien na papa kulutu. Pona bokonzi. Ekoki kozala possible. Yango biso tobele la kaete. Attention! Oyo tozali kosala ekoki pe kozala malheur. Pona biso soki tofongoli miso. Tala makambo oyo ngai na papa po toyoka na kate.
Parce que nga nazali ko comprendre makambo oyo na sens ya spiritualité. Nazali ko comprendre makambo oyo na sens ya spiritualité. Yo loko ozali ko comprendre yango na sens ya bonzoto. Yango zali ko ya ozali ko loba biso tozali kote moko na papa po ndenge nini fallait to tindika nde batu ya 26 ezali pe na makambo oyo papa po azali ko sala ezali ko pesa honneur na mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu kianganite. Ezali na makambo ebele oyo papa po azali ko sala ezali ko pesa honneur na ba conseiller na yete ezali ko tia pe mokonzi ya bule na risque ya koloba ete à chaque fois bana na biso bakoki kozwa makanisi ya mabe. Parce que batu mususu bakoki ya bana bakoki kozwa makanisi ya mabe te. Papa Paul ye wana azali na Angola. Ba papa mususu pe bango wana bazali pembeni. Baboyaki kotosa. Donc bana na biso pe ezali possible. Tango topesi bango posa ya bokonzi. Tango topesi bango posa ya bokonzi. Ya komona ete bango nde bazali ba successeur. Bango nde bazali ba tuboy. Tolobi te ete bango bazali ba successeur te. Tolobi te ete bazali na droit wana te. Bazali na lignée wana. Mais tango na bango na ekoki te. Et tozali na droit ya ko protéger bango. Tozali pe na droit ya ko bomba bango. Mais tokoki ko exposer bango te. Na moment oyo église pour le moment ezali ko courir. Ezali ko courir na bitumba. Ezala na kati ezala na libanda. Po na biso tozali komona ba déclaration ya papa apo, ba discours ya papa apo et makambo oyo papa apo azali ko sala na kuku. Tozali komona ezali même plat. Oyo esalaki ete bandeko na biso ya 26 bakende. Bazala na ba sentiment, bazala na posa ya bokonzi, bazala na posa ya ko diriger, bazala na posa ya ko telemela, banganga nzambe, bazala na posa ya ko désorienter. Ordre spirituel ya kati ya lingomba. Ndenge moko pe maye papa apo azali tango nyoso kokotisa yango epai ya bana na biso. Peut-être batu musubo oloba ozali na ene ndenge ndeko moko akomela kinga dernièrement. Abi ozali na ene ya papa zako na bana na ye. Ngana kene ozala na ene ya papa zako na bana na ye. Parce que tozali kotala makambo oyo na miso ya bonzambe nde tozali ko comprendre ete ezali kotia bana na biso en danger. Ndenge na lobaki. Imaginez-vous que papa zako lelo azate. Papa Simon Kimbangu azate, papa Mbenza azate. Yo kanisi lingomba soki tozwi yango to pesi na bana papa zako. Yo kanisi papa zako esika azali akoseka. Parce que ye moko nano azali sur le terrain, azali komona mbutu oyo. Pasi yo tozali na yango na kati ya lingomba. Alors bana na yo bilenge ya ndenge wana, o bazali nano na vie ya mulai. C'est-à-dire, tango tozali kosala makambo, tosala yango na intérêt te. Tosala yango te ke non tosala boye po ngai na kolia lipa. Tosala ka makambo tozali ko raisonner. Tosala ka makambo tozali ko raisonner. Posa na biso ezali te lelo toyoka ete mwana songolo eloko boye komelie mwana papa boye eloko boye Posa na biso ezali ete bana ba sala nano musala ba yekola mingi bakomi bandimi sikoyo. Fokolakisa bango pe likambo ya tata nzambe. Tozalaka kaka te ya kolakisa bango tango nyonso. Tala lingomba ekozala ya bino. Tala zwa mbongo boye. Tala sala boye. Toyekolisa bana na biso kozala mondini ezali nini. Toyekolisa bango likambo ya tata nzambe. Tolakisa bango kaka te ete tala mbongo boye kotaka boye likambo boye ezalaka boye makambo boye. Ça c'était danger permanent. Oyo papa nyonso oyo azali responsable akolinga te a exposer bana na bango bana na ye na ba situation. Lingomba oyo ezali lingomba ya molimo mosantu. Ezali na lolenge etambolaka. Biso batu tokotisa makambo na biso na kati ya lingomba te. Toyeba pe ete na kati ya lingomba oyo
tozali na bato ya ndenge na ndenge. Bato na soloka, bato ya ndenge na ndenge, mikolo elekaki bapapa na biso, bapapa edingo, bakotaki bakomi bandimi, bapapa ebele, bapapa jengenda lokota pe, bato ya ndenge na ndenge, bisika ya ndenge na ndenge, tozali na bango. Mingi pe batika na ndenge ya solo, mingi pe batika te, mingi pe bazali na kati ya lingomba, bapratika kama makambo na bango pe, na ndenge ya kobatama. C'est-à-dire, lingomba oyo po na kokamba yango, il faut za nanguya. Il faut za nanguya, et puis il faut likambo yango, ba pesa yango epai na yo. Ya kowelela te, ya koyiba te, mais ya kopesa yo etaki moponani. Makambo ngana papa apo toyokanaka te yango wana. Pona monaka ete ba déclaration na ye, makambo na ye etiaka bana ya papa Zako en danger, etiaka bango pe na risque. Et puis ba déclaration na ye na ba propos na ye ezalaka manquement vis-à-vis ya autorité ya mokonzi abule, et puis ezali pe kotia mokonzi abule en danger. Ba oyo bazobundisa tata Simon Kimba Mokianga Lelo ezali bandeko na ye. Donc ezali pe possible bana ya bandeko na ye babundisa ye. Po bandeko na ye nanu bazobundisa ye bongo sikoyo bana ya bandeko na ye. Ezali possible. Église Kimbangisi ezali likambo ya chance eloko pamba te. 37 000 familles bamoni aki yango basi. Et tozokota tomona tozozwa pe ba information tozoyeba. Makambo ebele ezali kolambema na kati tolie. Mais makambo mosusu ndenge tozoloba ezali makambo ya kobimisaka yango na baetando ekete. Voilà, batata ba maman. Je crois que bayeba tunaka biso pona nini na papa apo boyokanaka te, ou bien pona nini olobelaka papa apo tango nyonso na ba émission na yo. Voilà ba raison oyo biso tolobelaka papa apo tango nyonso. Et tout le monde a ete mokumba epesameli biso ya kote ya ye lisusu de plus pour papa apo abongwana akoma vrai monde. C'est-à-dire tango tozoloba akoma vrai mondimi, ezali mondimi ya koluka ba poste te, ezali mondimi ya ba courage te ya koluka non nini boye ndenge azali kogangela papa na biso papa modudu, ezali mondimi ya lolenge wana te. C'est-à-dire biso tote ya papa apo azonga vraiment akoma vrai mondimi. Que non lingomba oyo na yaki kopete, lingomba oyo na yaki ba relation te, lingomba oyo na yaki koluka ba nini te, mais na yaki koluka na bikisa molimo na ngai po mokona suka na koka kobikisa. Azape na chorale ya bien koreki. Soki asali makasi na mabondeli, je crois que Nzambe ako sosolisa ye makambo ebele akozonga na nzela. Voilà, tokoumela tango mulaite na likambo ya papa apo toleki wana. Je crois que yo na ngai esika tozali to comprendre. À chaque fois papa dit akobanda kosala ba émission, akobanda ko épingler likambo ya papa apo na kati, parce que tozali koyekola, tozali komona ba danger ya makambo ebele ko tozali kozala organiser et boutiquer na ndeko na biso papa apo Salima mwana mongala. Papa atindela na message de moi petit jour na kozwa yo, tu vas sentir comment je me chauffe. Na mona tali na bi papa apo aza koloba kaka po ayebi na mutu oyo ye azoloba te. Analyste spirituel jour to okutana yo moko comprendre te yo moko tuna petit na ndenge nini oyambi nga lisusu na ndenge biso to ba analyste spirituel okanela biso na musika, mais soki tokutani na yo boye o comprendre que oyo analyste spirituel mondimi akanelaka te bien na po Salima mondimi akanelaka te yoki mondimi akanelaka te. Makambo nazali koloba soko moni ete ezali na nzela te. Sala e video yebisanga ki papa na ngai esika boye na sala ki ezalaki boye bien okosi ou bien boye, parce que yo za mondimi pe na nga nazo te ya yo,
esika okomona ke awa ça va bon wana esika okomona ke awa na poseli yo bien na lobi mabe yo pe leka sala émission te ngai peut-être nga pe na kobomwa mais ya koloba ke ozali kokanela ngai mokolo kozwa ngai o mokona kozwa yo kosala sala ngani nga mwana papa Simon Kimbangu ndenge na otambola boye ba Armageddon mibale na nsima ba ange mibale na liboso osala ngani bayeso mondimi atambolaka pamba Vena moko aposali maman na mongala. Merci beaucoup batata ba maman. Tokoleka na 3e étape. Étape ya suka nde tolobaki tokolobela likambo ya papa Paul. Tosala ba analyse très approfondie. Normalement likambo ya papa Paul tolingaka tolobela yango te po tozwi ntango molai ya koyekola makambo esali ete lingomba na biso ekaba tolandi bamessage ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ebele mpona makambo ya Angola mpe mpona makambo ya papa Paul. Tolanda na message ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya dimanche bongo na nsima okoya kodécortiquer moi bafe ya moke en ce qui concerne papa na biso papa Paul Tshisekedi niveau ya Angola. Régie rapidement balancer les biso message ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya dimanche. Merci. Batikala biso likambo ya botongi ya Yerusalemi bongo te kasi soki tokomi kobebisa nzambe soki asiliki tokozwa nini etumbu ekozala biso foto tolakisa te mabe eza koya po toyebi nkambo ezali moko ndako ya nzambe ezali moko yango eutaka likolo ekiti oyo eloba mokili mokili mobimba biso nyonso toya kotonga nkamba totonga Yerusalemi nde yango tozosalela place oyo tosimbi bato mabe balongwa baenemi balongwa satana abina be abima te elakisi ke bosengi bolibsi ngai te me na tata nzambe toyokani ya bao maloba milelo o masala milelo eke mokili mobimba elingi oloba ke toza ya kokoka te Congo Angola fo ozala Congo Brazzaville fo tozala Congo Kinshasa fo tozala mpona nini totala likambo oyo biso nyonso toyokani ya tozoya kokoka te alili ndenge likambo eza kokendele bato mingi baza na mpasi na Angola bango mpe balingi babika kasi programe eza na nkama ezali kuna te
Comme ça, bato basosola banini bapapa balobaki mpona nini le 3 Congo toyebi ntina likambo le 3 Congo ekomema Afrique mokili mobimba moto alingi aya na nkamba azwi avion akitile na Brazzaville akomi na nkamba akitelini na ye na Angola akomi na nkamba taksike baporte ya Yerusalemi ndenge tolobelaka yango kasi balingi batourna likambo biso tolingi te batourna likambo wana batourna yango oyo esalami deja kuna ezali sini ya malamu te yango soki tokoki biso banso bakontinue nyonso ntango tokoyokana leta mpe akoyeba ke biso bakimbangiste totambolaka boye na boye na yango tomoni ke lelo te d'ici mercredi tokotala nini tokokanga nini tokosala mpo baoyo bazangi tosala programme baya toyokani lelo mpe ekoki koleka pamba te tolasala sini ya ntintsani mbula ebeti aho eza ya kimia eza ya mabe te tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci beaucoup batata ba maman. Tolandi message ya papa Simon Kimbangu Kiamani. Il y a dimanche, le 10 novembre, oui, c'est-à-dire, au Tali, papa Zali Bolobalika, mon a pas des considérations. Yango moni makambo oyo ya lingomba biso tolingaka kolanda bato na ndenge ya sentiment makambo oyo tolingaka kolanda bato na ndenge ya sentiment tolukaka totambola nano na lolenge na biso koluka nzambe na nzela ya mabondeli na nzela ya badiscipline na nzela ya bameditation ya koyekola maloba na bango banzembo na mikanda ya lingomba epermetaka biso toyeba sikoyo ekosa ya nzambe lingomba oyo bapapa ntango batiki biso ndenge nalobaki papa Simon Kimbangu na 21 bambuta batunaki ye okotikela biso nini awa yo ozali kokende papa Simon Kimbangu na 21 abombaki bana ayebisi bambuta badisiple na ye alobi nakotikela bino natikeli bino bibilia nyonso bokozala na yango mposi botanga yango na kati na bibilia boluka yango na kati na bibilia me bana bazalaki papa Simon Kimbangu na 21 abombi bana parceke ayebaki ete bitumba ekozala ya makasi soki aexpose bana peut-être mission oyo apesi bango bakoresir yango bapapa mpe bazalaki prudent papa diangenda na testament na ye alobi mokili bakoya kotuna bino bapapa batikelaki bino nini papa diangenda akokaki mpe koloba ete totikeli bino bana bakolakisa bino makambo oyo ndenge lingomba ekotamboka me bapapa babombi bana papa diangenda alobi
soki baye kotuna bino bapapa batikelaki bino nini botalaka kaka na manso oyo tokolobaka na bino mbala na mbala bapapa bazwi bana wana babombi mais soki oye kolanda lisusu message ya papa Diangenda alobelaki likambo ya kiti ya mokonzi ya bule ntango bato bazali kotungisa ye balobi après vous nani akozala successeur na bino soki boza te papa Diangenda alobi nzambe azali pauvre na bana oyo biso tokoti oyo akotambola na solo oyo akotosa malako ya tata ye wana nde nzambe akopona mpo atikala kotambwisa mosala oyo. Mais papa Diangenda yebisi biso soki bato baye koluka bino baye kotuna bino pardon bapapa batikelaki bino nini botala kaka manso oyo tokolobaka na bino mbala na mbala. Ni biso ndenge tolandelaka likambo ya tata Nzambe. Papa Diangenda okai pe koloba totikeli bino bana 26, 29, 28. Papa Diangenda il faut na sala nini na bomba bana. Mais papa Diangenda ayebaki nani akotikala na lingomba nani akosala yango nani akotikala kotambisa lingomba mais alobaki yango te. Ayebisi bango alobi tokotika bino na kiangani. C'est-à-dire processus mobimba ya kolakisa ndenge nini bapapa babandaki ko épargner toujours bana na bango na ba danger. Papa Diangenda azaki mokonzi ya lingomba kokai pe kolobaki no te papa Kisolokele papa Dialungana na bana nyonso tomoni mwana boye boende na moni yende akotikala mais alobi te ngai lokola na kokende Kisolokele akokende ngai na kolanda mutu akotikala na bino kozala Dialungana ti papa atikali koyebisa Dialungana moni tala papa Dialungana pe atikali akokaki pe koloba makambo yango na miso ya bato mais papa Dialungana pe abombaki mais na ndenge ya pembeni abengi bana balakisi bango makambo. Mais awa tokolobela likambo ya papa Paul. Papa Paul azali mwana ya liboso ya bapapa oyo azwaki honneur ya lutale bandeleto na miso ya bapapa. Mwana ya liboso oyo azwi honneur ya liboso na miso ya bapapa. Tofongola matoi. Mwana ya liboso ya bapapa oyo azwi honneur na miso ya bapapa. Donc bolanda biso na bokebi nyonso po bo comprendre. Bolanda biso vraiment na bokebi nyonso. Ndenge touti koloba. Papa Paul azali mwana ya liboso na bana ya bapapa oyo azwa honneur. Lutale bandeleto na présence to wana bapapa bazali na bomo. Ezalaki privilège ou bien ezalaki désobéissance. Ezalaki grâce ou bien ezalaki manquement ya autorité ya mokonzi ya bule tata Simo Kimbangu ou bien ya papa Fumambanza. Biso moko tozali na ba réponse na mituna na biso. Papa Paul azali mwana ya liboso ya bapapa oyo akotisa système na kati ya lingomba ya sécurité personnelle en dehors ya sécurité oyo papa bayaki na ona kati ya lingomba.
papa balonelaki biso sécurité na Lingomba. Sécurité ya Lingomba ezali mouvement ya ba surveillant, tozali na ba scout, tozali na ba protocole, tozali na ba et papa Paul azali mwana ya ba papa oyo ayaki na mayele. Ya koloba ete il faut na luka batu ya makasi tout autour na ngai. C'est-à-dire sécurité oyo ezali en dehors ya programme spirituel oyo tozali na mona kati ya Lingomba. Papa Paul azali mwana ya liboso oyo a instauré pe système ya ko gérer Lingomba na présence ya ba papa. Est-ce que ezali kaka privilège? Ezali étoile ou bien ezali mission? Biso tozo tuna kaka ba question par rapport ya ba analyse na biso tozali kosala. Mwana ya liboso oyo azaki na mémise na makambo ya Lingomba na présence ya ba papa. Ezali grâce ou bien ezali privilège ou bien ezali mission. Toyebi yango ete ba papa Armand, ba papa Zako, ba papa na biso mususu, ba papa José bazalaki na autorité ya koloba ete bana ya ba papa neti papa Zako atangi na Lubumbashi. Mais azalaki na mémise na makambo ya Lubumbashi te. Awoki koleka bakopesa ye lokumu ya mwana ya ba papa. Soki pe banganga nzambe bazali wana, mwa enveloppe ya transport, mwa nini bakoki kopesa ye. Mêmement ba papa Po, ba papa Armand babandaki ko fréquenter na ba paroisse. Bazalaki na mémise te na makambo ya Lingomba. Wana ba papa bazalaki na. Mais moi transport ekokai kozanga te. Parce que Lingomba ezalaki kaka ya kokambema na mokonzi ya bule na Lingomba na bambuta. Mais papa Paul na niveau déjà ya Angola azalaki na mémise. Wana ba papa bazali nano, wana papa azali nano. Wana papa Fumambanza azali nano. Déjà Angola ezalaki contrôlé na papa Paul. C'est-à-dire mbongo misala makambo nyonso avec itanankamba il faut ordre na ye. Wana ba papa na biso mususu bazo sala ba classe na ba Lubumbashi. Bazo fréquenter ba paroisse mais bazaki na mémise te na makambo ya église. Mais déjà na niveau ya Angola papa Paul azaki na mémise na makambo ya église abandaki pe kopesa ordre na ba décision. Wana ba papa baza. C'est-à-dire azaki na moi avance moko boye ya makambo ya kosala. Biso tozo réfléchir, est-ce que ezalaki grâce, ezalaki privilège ou bien ezalaki mission? Wana ba question na biso tozo poser. Papa Paul, la seule mwana ya ba papa oyo ba papa ba déclara à haute voix que azali mwana na biso. La seule mwana ya ba papa oyo ba papa ba déclara à haute voix que Paul azali mwana na biso. Donc papa Fumalongo ayebaki ete papa Armand azali mwana na ye. Papa Fumalongo ayebaki ete papa Charles azali mwana na ye. Papa Fumalongo ayebaki ete papa José, papa Alphonse bazali bana na ye. Papa Fumalongo ayebaki na ye ete papa Simoki Mbango Kiangani, papa Mbenza bazali bana na ye.
Mais a déclaré qu'il était papa qui a gagné azali mwana na ngai. Papa Armand azali mwana na ngai. Mais papa Paul azali la seule personne oyo papa Diangenda a déclaré que Paul azali mwana na ngai. Est-ce que c'est un message oyo papa Diangenda azali na posa s'adresser par na biso ou bien ezalaki juste rappel au papa Diangenda bandaki kosala biso parce que biso to bandaki koyeba te ete ba papa misusu pe ba oreille kozala bana na ye. C'est-à-dire papa qui sont lequel papa Dialungana papa Diangenda bakokaki pe ko présenter biso bana misusu ete mwana boya azali mwana na ngai. Mais ba yebi ete biso to yebi ete papa Paul et papa Armand azali mwana ya papa qui sont lequel papa Diangenda. Papa ba yeba ki ete biso to yebi ete papa Alphonse azali mwana ya papa qui soloke. Papa ba yeba ki ete biso to yebi ete papa Simon Kimbango Kiangani, papa Mbenza, papa Zako bazali bana na bango. Mais papa ba rappela ki biso kaka que Paul azali mwana na bango. Ba rappela ki biso te ete papa Alphonse, papa Charles, papa Songolo azali mwana na biso. Est-ce que papa bandaki ko rappeler biso parce que biso to yeba kite ou bien ezalaki un message caché oyo papa bazaki na kosa ba yebisa biso. Wana ezali juste ba analyse o tozali ko luka ko sala entre biso na bino pour to comprendre pe makambo mususu oyo ezali ko sala nini ezali ko ningisa nini. Papa Paul ezali la seule personne oyo na ba réflexion spirituelle na biso tozali komona ete ba papa ba yebisaki biso défilé ezali mabina te. Ba papa ba yebisaki biso ete biso ba kimbangise to bina kate. Mais papa Paul azali la seule mwana ya ba papa oyo akotisa mabina na yo. Ezali contradiction ou bien ezali ka respect ou bien yé azali na faveur ou bien grâce ya kosala peut-être makambo misusu par rapport ya grâce oyo ndenge tozali komona makambo misusu. Papa Paul azali la seule personne oyo akotisa mabina na lingomba. Mais papa ba yebisa yebiso etobina kate. Makambo nyonso tozali koloba ezali vérifiable. Peut-être Tokyo tia ba image était à guise, peut-être ba raison mususu, mais makambo tozali koloba ezali vérifiable. Papa Paul azali la seule personne oyo alongola église kimbongiste na EGCSK a komisi yango igreja d'Angola, igreja kimbangiste d'Angola. Ezali privilège, ezali vision ou bien ezali mission. La question on a toujours répété en mot pour permettre biso de diagnostiquer quelque chose étrange ou bien quelque chose de spécial. Église Kimbangiste, église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu ou Simon Kimbangu. Mais Papa Paul azali la seule personne oyo alongola église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu et a komisa yango igreja Kimbangisto d'Angola. Ezali privilège ou bien il y a un message caché dans ce ya comportement. Papa Paul Kisoloke azali la seule personne parmi bana ya papa oyo to mona na ebandeli azako tia bana ya papa azako tia bandimi bilembo parce que tozolo bayango par rapport ya leadership ya Papa Paul parce que zali na makambo ebele Papa Paul mutu azali ko banda yango
après azali ko influencer bandeko na ye mususu neti tolobelaki likambo ya défilé tala papa Mbenza tala papa Simon Kimbangu Kiangani papa Zako kutu n'en parlons pas parce qu'il y a défilé vraiment à part ba geste mususu sala kana bandaku na ba journée ba fête ba anniversaire ba nini tout ça mais papa Mbenza papa Simon Kimbangu Kiangani tala bango ndenge ba défilaka. Mais papa Paul azali la seule personne oyo à côté ici défilé sous forme ya mabina. Est-ce que zali privilège ou bien message moko ya désobéissance caché et de manière stratégique? Papa Paul la seule mona ya papa oyo to mona ba vidéo azoti ya bilembo ba papa ba yebisi biso ete bana na biso bakoki kotia bino bilembo te soki omoni bazali kotia bino bilembo donc bazali na posa ya kolongola bino oyo biso totiaki bapakola bino potopoto. Mais papa Paul azali parmi bana ya ba papa oyo babanda kotia bilembo. Ezali privilège ou bien ezali un message il y a des obéissances d'une manière stratégique et puis camouflée. C'est-à-dire ce qui tonobi to banda kolakisa makambo ya papa Paul par rapport ya ba enseignement oyo ba papa bateya kibiso d'une manière spirituelle. Je dis bien. Vous allez constater yango ete il faut papa Paul totalaye to nongaye na miso ya bonzambe. Awa tolobi te que papa Paul azama na papa te parce qu'ils ont la compétence na biso te. Et à la par âge, on ne peut jamais venir déclarer mutu azam kolona yo yo zaleki olobaki azamwa na papa te. Wane komi par sentiment. Ngana okyo sala ngote lobaba mikolo ya famille ya papa Paul ne ba déclarer parce que papa Paul azali ki na bango. Mais par sentiment état que un analyste spirituel na koki ko yate na lobaki papa Paul azamwa na papa te zali sentiment. Donc nazana droit wana te na botami na famille wana te na yebi papa Paul azali mukolo na ngai donc ngana oki koyeba soki papa Paul azali mwana ba papa ou bien azali mwana ba papa te tandis que ya azali mukolo nanga impossible na oki ko sala ba sentiment te ou na oki ko s'hazarder te ya ko sala ba déclaration moko ya ndenge wana. C'est-à-dire wana etikali makambo ya famille na bango to libota na bango ba mikolo ya famille wana nde peut-être bakoki ko sala ba déclaration wana. Donc ngana koki ko se permettre te na lobake papa Paul azali mwana ya ba papa te parce que na botama na famille wana te. Mais oyo tozali kolobela ba fait oyo ezali ko monana par rapport ya difficulté oyo tozali na yango na kati ya lingomba par rapport pe ya makambo ndenge ezali ko kende na kati ya lingomba tozali ko mona ete papa Paul azali monteur ya makambo ebele oyo ezali ko sala nini ko dévaloriser lingomba. Bonjour à tous les téléspectateurs et abonnés de votre chaîne préférée, Africa 21 TV. Je suis Marie-France, journaliste d'investigation et chercheuse indépendante au sein de la rédaction. Africa 21 est nouveau monde. À tous les téléspectateurs et abonnés de votre chaîne préférée, Africa 21 TV. Je suis Kimpa Matondo, Tiabengeli, chercheuse indépendante et analyste dans le domaine de religion africaine. Africa 21 est nouveau. Bonjour mesdames, demoiselles et messieurs, chers abonnés de Africa 21 TV, chers internautes. Je suis Guy-Laurent Lobela Litanda, chercheur indépendant et journaliste d'investigation. Partagez, commentez et likez nos publications. Votre soutien permet à d'autres de découvrir ces vérités spirituelles. Merci pour votre fidélité et votre engagement.
ezali tona mokili oyo tosakola mpe tosala na solo wete ezali na mokolo moko manso mabomba mimakomonana ezali biso na mokili oyo tosakola mpe tosala na solo wete ezali na mokolo moko manso mabomba mimakomonana likolo se manso makoleka kasi elaka ya nzambe koleka te kino esalema mokili monso sola ya solo buka sobwa nzambe monso makoleka kasi elaka ya nzambe koleka te kino esalema mokili monso sola ya solo bukasi bwa nzambe na tongo ya Noa tokanisa bondimi tokanisa bondimi lelo ekomeli biso tomoni pamba elaka ya nzambe koleka te na tongo ya Noa tokanisa bondimi Sodoma Gomora tokanisa bondimi lelo ekomeli biso tomoni pamba elaka ya nzambe koleka te inwe salema bondimi basepela